Atako mokili ezali menacé na bokono babengi coronavirus na pe na mboka na biso tolalite tozali komemela bino bato o bazali na makanisi pe bato ya bwanya okati ya basalon na bino pona kozwa information ya solo pe ba biano na mituna na bino. Na émission ya lelo tozwi mpifo ya koyamba Papa Nkusu azali mokambi ya eklezia o babengi Vuvamo na Kikongo. Ye azali mokonzi na eklezia wana. Papa Nkusu, mbote na yo. Mbote mingi tata mopanzi sango kasi tozali mokonzi ya bangunza kati ya religion africaine vutuka na motindo wana toza mokonzi ya eklezia te kasi tozali mokonzi ya masanga mazali kobundela bongo bayindo kati na liboke ya botata mokeli ya bayindo mokobi ya mosala mfumu kimbangu o babengaka église des noirs. Soki bolobi église wana isi ekomi makambo ya christianisme elingi koloba kaka mouvement to mopepe ya bolamusi bayindo na pongi kozongisa bango na esika babungelaki. Mais Vuvamo elakisi vutuka na mpangu videla. Oui, zonga esika obungelaki. Obungelaki pe mokili ezonga na esika ebungelaki. Elakisi nini papa elakisi nini nyonso wana Papa Nkusu? Nyonso wana ezali kolakisa ete bayindo bazalaki ya kobunga to baza ya kobunga mokili pe eza ya kobunga nde na motindo wana tata mokeli atindaka mfumu kimbangu po ete abikisa biso bayindo azongisa biso na nzela wana ekolingisa etinda kolandela bilaka mfumu kimbangu mpona koloba lelo ete moyindo zonga na esika obungelaki oyokana lisusu na tata keli likolo na se lolenge bakoko na yo bazalaki na boyokani ya malonga na tata keli likolo na se na nzela ya mfumu kimbangu balongo mpe bakoko na biso mpe mokili ezonga mpe na esika yango lokola mokili eza kozonga na esika yango pamba te lelo mokili eza maboko ya moto mpe eza maboko ya mabe nde esika wana esiko mokili esengeli ezonga na maboko ya tata mokili oyo akeli mokili sikoyo mabe wana Papa Nkusu euti wapi? kolo na yango ezali loposo pembe nde ye kolo ya mabe nde abebisi mokili na balolenge nyonso yango wana azongisa mokili na maboko ya tata mokili pe epai na biso bana ya yambo. Mais Papa Nkusu nyonso oyo mundele asali eza mabe te. Mundele ayeli biso ata kelasi, ayeli biso bahôpital, ayeli biso kimokristo, ayeli biso makambo ebele oyo bato ya mayele bakoma ata ko colonisation yaki mais moi makambo pe ya bien bayeli biso modernisation kotonga bandako aboye ba building biloko nyonso tout ba saut de mouton. Mundele ayeli biso mabe kaka. Mundele epai na biso atikali koya ata na eloko moko te ya malamu ata moko ezali te mpona nini soki olobi ata ndako esika oyo tozali etongeli ya ndako oyo eza boloko po mondele alingi atekisa basplit na ye nde wana sikoyo etongeli ya bandako ekomi lelo bokotia su baclostre te siko bino bozomona modernité nzoka ye aza kotala selon évolution oyo science ezosala ndenge évolution scientifique ezosalemela bino bobandi soki mondele tolobanano ntango mondele ayaki nano te bayindo tozalaka kobela te tozalaka kobela tozalaka kobotana tozalaki kobala tozalaki mpe kotonga bandako kolala na bandako siko totuna ntango tobelaka mondele ntango nano aye te tozalaki komitraite na nini ntango bamama bazalaki kokumba bazemi bazalaki kobotela wapi yango elingi kolimbola
malamu ete mundele ayeli mombongo ata ekole obozokumisa ekole ezali waya bayindo ebongisi moyindo ata leloko moko te lelo bozoloba bato bake kotanga bakelasi bakomi bato ya mae te bato bake kotanga kelasi ya mondele bakomi baauxiliaire basungi omoni ntango ntango tozotanga kelasi yango bapaya ntango bino bozotanga oyo baverbe oyo bazobenga verbe auxiliaire azali mosungi mpo verbe titulaire azwa sens azwa ntina alors ba-intellectuel africain bazali ba-auxiliaire ya mindele napesa okendakisa mokuse monganga ya moyindo asalaka baordonnance mpona kokommercialize kisi o mundele asali mpe kokommercialize bapareil o mundele asali ingénieur na domaine technique mosala na ye kosala badevis devis wana ezali mpona kotekisa biloko mundele donc na baniveau nyonso mundele ayelaki commerce na ye asali ekole na ye mpo permettre ye acommercialize biloko na ye ata bayebaki kosala politique ezali mpo baservir mindele lelo mindele bazoconsidere afrique lokola bakolonie na bango alors badirigeant africain baza ntina lelo considere lokola bagouverneur ya bakolonie nde eloko toza kobunda mpe kobundisa yango oyo wana Papa Nkusu bato balandi yo bamoni neti ozali ko to pe côté ya racisme koyina race oyo ya mindele omoni te ke ezali bongo nayebi te soki moyindo alobi ke amilinga bobengi yango racisme parce que maître mundele abengi yango racisme mais ye mundele ntango azolinga ki mundele na ye aza kobenga na bayindo baza kuna aza koprovoke baguerre na afrique abateli europe wana eza racisme te kasi soki mpo mokusu alobi ke bayindo tolinga na biso bobengi yango racisme alors soki kolinga loposo na yo eza racisme na kosepela nazala raciste parce que eza na race moko te na mokili oyo amiyina po akende kolinga loposo mosusu soki eza kaka moto mwindo te oyo akoma eloko ayini boyindo na ye mpona kosepela koma eloko ya baloposo mosusu na kobanza racisme soki tososoli yango malamu ekozala idéologie mpe sentiment ya malonga parce que soki nyama korbo ndeke akoki te kokende koboma mwana ya korbo na zala ya ndeko ne korbo po alesa bana na ye korbo kasi akokende koboma ata mpuku ata soso po alesa bana na ye parce que fa batela race oyo ya ye mpona nini nesonya nzila mpona nini bayindo bandima baboma bandeko na bango bayindo babatela baloposo mosusu il faut tolingana nano biso na biso. Oui, Papa Nkusu tozali kokoba émission na biso lelo yo RDC ezali menacé na bokono babengi coronavirus to pe COVID-19 batu makama batu ebele plus de 2000 personnes baza déjà 2140 kao toza nango lelo na RDC et alors que na ba mars 2010 mars tozaki na une quarantaine de cas. Lelo, tout ce qui a fin mai, tout ce qui a 2140. Na ebité biso baindo tozana kisi nini otoki ko sala pona ko sauver bandeko babeli. Toko sala nini na bokono yo Papa Nkusu. Ndeko na ngai mopanzi sango. Makambo lobi. Olobi no ka makambo ezana ngote. 2140 wana ezali statistique ya lobi samedi oyo ça l'émission ezali dimanche bato bazolanda biso bayebaki eno mission tourner dimanche mais statistique topesi ya hier samedi
na corona na États-Unis na mokolo moko azoboma 1500. Na France akomaki na ba 800 par jour, 400, 200 par jour. Na Italie azako boma bango 1000 par jour, 800, 900 par jour. Et ceux qui voyaient qui va contaminer, tant que bazolo ba lelo ba koufi 200 ou 300, oyoki combien 2800 contaminés. Lelo tozolo ba Italie depuis mars tina lelo a commis na 30 000 morts. Ba contaminé ba si ba commis dans les 200 000 et quelques. États-Unis ndenge moko. Congo bozo ba fabriquer 2000 et quelques. Té exact. Ce qui veut dire que 2000 et quelques battu bazana malaria, on a tout d'accord. Parce que ceux qui kisi au bazo pesa na Congo. Ils ont ça là que bayindo bakufate par centaines, par dizaines même na mokolo. Mais bozo kisi na bokena baba mindele. Parce que ba mindele bazo kufa par milliers, par centaines na mokolo. Mais awa wa bao bazo be la corona wa bazo bika. Mais bozo kisi o bozo biki c'est la bao bazalia bokumba na poto ko bayinda pe bika. Mindele na batu mwindo bazali na même condition te papa nkusu, même climaté, même saison te, même liélité. Bakende mingi bandeko na biso bayinda bo bazana poto, bazana même climat na même leli na mindele. Mais corona na poto ezoboma ba mindele. Ils ont dit que c'est clair qu'ils ont maladie à Bamindé, ils ont maladie à Baïndo. Parce que avant tout le lango awawa, tout single total lango connaît pas yango et outil, to ezali. Omoni eloko oyoyo Afrique ezo sosolaté, ezabwe. Kozanga spiritualité ezali kambuya pasi. Tant toza ko solo na bino toza kolinga mingi to sosolisa bandeko na biso réalité oyo mokili ezo vivre. Ezali te que ceux qui mondela gangi kuna confinement bino pe na Afrique bo gangi confinement. Ceux qui mondela lobi pandémie bino pe bo gangi pandémie. Sera lobi déconfinement bino pe bo déconfinement. Lokola ya pusi no totala tina juin bino pe bozo pusi. Ti toyoka na malamu. Europe na Afrique, na convention ya ba nation, chaque pays africain azali na date na ye ya indépendance. Elingi kolobake ko banda na date wana ya indépendance ya chaque mboka oto sepela kawana elingi koloba ba mboka na biso ya Afrique ezali décolonisé. Ezali ba état indépendant. Et qu'on dépendre na politique na biso na système éducatif na biso na nyoso ya biso. Mais ndenge ni to tikala kaka biloko ya Occident. Boye bina makambo yo danger zali nga na zo limbolela bino en tant que mokonzi ya religion pe mobundeli ya bayindo. En tant que chef spirituel na yebi évolution mokili ndenge zo. Loba likambo. Europe ndenge to lobi boye si ni Europe ezokende na kosila. Boye ba malamu ke Europe ceux qui bango ba confiner bango parce que sur le plan spirituel na lolenga molimo tozo samba entre Europe na Afrique. Na kati ya kosamba entre Europe na Afrique, Europe aza déjà aza accusé. Et lokola aza accusé, aza aux arrêts bakangiye. Donc batu nyonso bazonyokola Afrique oyo nyonso esika boyokaki baconfine bango donc baza na ba résidence surveillée. En attendant ba condamner bango parce que lelo bozomona lokola eza maseki makambo na oloba na bino mais boko vivre ba réalité oyo ezoya Europe bakotisie na crise économique na crise financière. Et si manango tokokota na programme ya 3e guerre mondiale. 3e guerre mondiale parce que na lelo bozo koka kolanda makampena malamu te boye ba bien que na minute on est toujours solo la boye. Parmi ba grande puissance soi-disant
eza na moko te lelo akolobaki aza likolo ya baninga sikoyo bango nyonso batelemi boye. États-Unis azalaki ye nde premier na bapuissance, donc azali première puissance mondiale. Lelo azali yango lisusu te. Europe, Chine, Russie, donc toloba Asie, Europe, Moyen-Orient sikoyo batelemi. Mais lokola Europe ezokende na kozinda, il faut babunda mpona koyeba sikoyo lobi mokili ndenge kotambolela lobi nani akozala sikoyo mutu oyo akokamba mokili. Or Europe azokende na kozinda, Asie azomata, toza na renaissance africaine. Donc bozwa makambo ya corona wana epesa bino mayele ete biso ba africain to se préparer nde en conséquence. Na ngonga bango bazobeta makuna mokili ezozonga na état naturel. To bande déjà komilonela kobokola bibwele to changer etangiseli ya bana to lakisa bana plus mosala nesika ya bureaucratie. Crise oyo ezoya ekozala makasi koleka. Alors mindele bako utiliser kaka Afrique parce que bako linganini ba exterminer ba africain batika biso muke e bako linganini bazala ba kolo mabele ya Afrique. Mindele bazo sala ba programme déjà ya 2050. Oza mopanzi sango kende kotuna mobeko ya owada ebotamela na mbokani okomona ebotami na France. Si comme mobeko ebotama na France pour na Afrique echango na application ekoza na intérêt ya banani bozomona. Donc ba dirigeant na biso nga nazobenda penda matoi na ba dirigeant politique africain na bandi na Congo en particulier na ndenge boyoka kalingala bobongola bochango na français na anglais bosolo na ba compère na bino na ba confrère na bino bandeko na bino pour permettre Congo nano oyo azali gâchette ya Afrique a jouer rôle na ye asala mosala na ye oyo kobikisa Afrique. Sinon te Congo azali trop ciblé et risque ezali na zolo bana baminganga o bazolandanga bino boza na domaine technique bosunga bakonzi ya mboka pe bosunga mokonzi ya mboka. Bokosunga mokonzi ya mboka na ndenge nini boloba solo oyo eza na terrain. Soki biso ba congolais tozo kufa plus na malaria ezoboma par jour 100 200 bwe bisa mokonzi ya mboka te non biso bitumba to bunda ezali ya malaria. Soki lokola tanto belaka malaria to melaka chloroquine yango bikisaka biso ekelelo mindele bazobela corona me balobi te soki bameli chloroquine nde kobikisa bango. Alors soki biso oke kobela corona kuna na poto okomela nini soki okomela chloroquine elingi koloba oyo obelaka na Afrique lokola eza malaria donc oyo oke kobela pe na poto eza malaria. Alors soki corona par jour azali incapable ya koboma ta bato mibale to mutu moko mais malaria mutu ezoboma plus, alors tobanga plus malaria toza précaution ya malaria et non ya soi-disant corona oyo ezali na Afrique awa eza ko existe te. Ndeko na ngai mopanzi sango papa kusu na monique ozali responsable ya makambo ozali koloba très responsable na zoloba yango ata naza liboso ya badirigeant na kolimbolela bango parce que peuple na biso race na biso nde moto eza en danger na ntango tozososola te mayema azoleka na mokili omoni. Donc oyo nga nazoloba bien sûr eza koengage nga mais aza koengage race na biso parce que soki lobi lelo tolobake ntango mindele bakodeconfine crise ye makasi eke na kati ya mboka tozangi biloko ya kolia tozangi lolenge ya kosala banditisme ekoli makasi na ntango wana nzala ekoti makasi délinquance ekoti makasi. Est-ce que boyebi ke badirigeant politique bakozala na problème malamu biso baspirituel tosunga bango na ntango biso tozo comprendre mayema koya soki tokangi monoko biso nde tokozala bacoupable. Il faut toloba avant
parce que tant que ya que salemi je te salue maboko botolobi tolobaki même ba mindele parce que ba musu tant ozolobaki eza ko engager yo ozobanga le musu sono omoni ngana boyi na kokota makambo bango moko mindele tozokomela bango déjà na 2017 tokomela ki bango pona ba makambo tali réalité o ezoya na mokili donc obeta mo bazobeta mwana eza ndoto te eza réalité nazolo bana bino ke Nicolas Koya mokili kokota na 3e guerre mondiale pas se préparer hein tant tokoloba solo elinkoloba te ke kofinga te solo oyo ekobikisa bato soki tosali makasi tolongola salite na mboka na biso tolongola bafulo ezotondisela biso salite tolona biloko ya kitoko tokokimisa typhoïde tokokimisa malaria soki tokimisi typhoïde tokimisi malaria tozali kokonsome biloko eza de bonne qualité tozomela mai eza de bonne qualité mais to ya mortalité ekokita soki totindiki jeunesse na biso plus na mosala parce que bano lelo bavandi na bandako étudiant bélève bato oyo nyonso babare lokola ekangami baeglise ekangami bato na bavandi bana ndako bazosala eloko te l'air boko déconfiné mais même quand nde bavandi bazosala eloko te déjà nzala bazoperdre baénergie ni sika bavanda mabe ezali soki biso tolobi ke corona eza na Congo te eza na Afrique pe te bozwa bagene wana botindika bango na ngonga oyo babanda déjà kolona tokota déjà na domaine technique toyekola biloko to importaka to banda koluka kosalela yango awa wana nde bokomona mabe te lelo Tanzanie a déconfinaki te Burundi a déconfiné te mais bazali non ba confiné te soki nini pardon ba confiné te ba confiné te nani Tanzanie a confiné te Burundi a confiné te mais bazali hein alors biso sikoyo tolingi to confiné entre temps moni biloko wana nyonso ndeko na mopanzi sango tozo solola esengeli totalaka Gombe eza esika administration nyonso sikoyo ntango boconfine mpona intérieur na ngonga oyo bango mutu bakolona mpona biso bato toza na bacentre minene mpe na Kinshasa na ville ya Kinshasa nga na kosenga mokonzi ya mboka ndenge azolanda biso boye avandisa batechnicien ya badomaine nyonso totala mindele epai na bango basalaka boye mpo baya kokolonize biso balobi monde ya lobi nzala ekozala makasi toluka bamabele nini tokosala nde batindaka baexplorateur lelo biso mpe tolobi monde ya lobi ekozala nzala mindondo ekozala toza na mabele na biso eza fertile tozali na bamai na biso etonda bambisi alors tobimisa programme mobimba oyo ekopermettre ke lobi tozala na abondance. Papa Nkusu tozali kokoba émission oyo komona yango politique mpe ekolo depuis bavotaki Papa Tshisekedi lokola mokonzi ya mboka mikolo oyo ozali koyoka babengi état de droit oyoka bakangi mutu boye bakangi directeur ya cabinet bakangi ministre tel bakangi député boye tout eza kolobela o nini bato mosusu balobi ezali anarchie député bakangi député sans passer par l'Assemblée nationale ou bien lever immunité na bakangi kaka na buzoba ba msusu no Vital Kamerhe azali koba ya état de droit pona yo babilo kwa nyo soto zali komona ngo ndenge nini bon komoni biso na mazo salima na kati ya masalima na kati ya mboka ngana azali acteur actif te ya politique nasalaka politique to nalobelaka politique nalobelaka religion mpe nalobelaka science omoni ntango bozoloba français bolobi état de droit elingi koloba nini parce que tozali na droit na devoir na justice eza biloko misato wana
justice ezali bosembo, droit ezali makoki ya bénéfice oyo ko bénéfice, devoir ezali mosala oyo kosala. Kasi na kobanza yambo ya lifuta devoir ndezala. Tosali nini pona mboka na biso etambola malamu. Donc mboka oyo peuple aza kosakite na ba devoir na ye, et que l'état na tour na ye, ye pe l'état aza kosakite na ba devoir na ye, oyo ezali sikoyo droit ya l'état na droit ya peuple, wana bolobi état de droit. Mais oyo bino bolobelaka wana po bososolaka malamu te, il fallait boloba état de justice. Soki bolobi état de justice, wana nde linkoloba te esika oyo yo justice ezali, basambisaka bato, bakataka makambo na bango tel que ndenge ezaleli. Soki moto aza na mbeba bakokweyisa ye, soki moto aza na ye na elonga aza na elonga na ye. Bolobi état de droit. Tango bozoloba état de droit mpona kokanga bato ndakisa, mais na tango SNEL apesi bato courant te, tango régie des eaux apesi bato courant te, bato wana bafuti facture na bango. Mais na état de droit SNEL fa futa biloko ya bato ebebaka. Bato bakufi parce que bazalaki na carence ya mai, to babelaki to bameli mai ya mabe, régie des eaux fa futa. Yango na état de droit. Siko bino moni makambo mweza eso senga foto vande lango mulai. Makambo bakangeli directeur ya cabinet ya chef de l'État ezali makambo ya bango kuna. Pamba te biso lokwa tovandi awa makambo elekaki na programme ya 100 jours ya saut de mouton ya nini nazalaki ya société sikoyo na kolobela ngo ndenge nini. Il faut bato bazalaki associé na makambo wana nde bato bakoloba. Non mais ozali congolais, olandaka information, oza na droit ya kopesa point de vue na yo na makambo ezoleka la mboka. Papa kusepe ozali n'importe qui te, ozali chef spirituel ya organisation moko ya munene. Oui, nazali chef spirituel ya organisation munene, nazali leader d'opinion na kati ya mboka. Mais falo ya na dossier yango, soki totangi dossier de to mettre la vie na biso. Soki totangi dossier te, toyebi te makambo eza na kati ya dossier wana. Ndenge nini yo loba na ngai azali cobaye, azali boye, aza cobaye te, aza boye te, azali boye te. Te. Omoni makambo ebele letaka na mboka na biso ezalaka pasi parce que bato mingi bamonaka il faut ko créer ba camp politique ya malamu ya mboka. Attendez bozomona États-Unis baza na ba démocrate, baza na ba républicain ou bien ba français, baza na bato ya droite na ya gauche. Ezali po ba gérer ba mboka na bango, ezali lokola biso ateke opposition na majorité baswana. Te eza po na likelemba ya ko gérer. Donc biso en tant que leader d'opinion na koloba toza na posa mboka etambola malamu. Oui, Papa Nkusu makambo zali koleka na province ya Bas-Congo. Yo zali moto ya Bas-Congo, yokaki makambo leka kuna ya mama Mimi oyo atiaki mbilinga balobi balongola gouverneur na makambo esalemaki ti lelo gouverneur atingami na Kibokonzi. Bino ba leader ya opinion ndenge oti koloba makambo ezoleka kuna zomona oneni po bras de fer ezali entre ba députés provinciaux na exécutif provincial. Ba député balobi il faut kaka kende. Ye pa lobi akokende te ceux qui soutiennent na yezo uta wapi to ebité. Na lobi boye. Eza makambo ya libota. Eza makambo ya libota, bozelo makambo ya mama soki mama Mimi. Na lobi to salaki ba élection. Na Congo central basalaki ba élection. Babimisi gouverneur. Kuna na assemblée provinciale bayeko bimisa gouverneur azali wana. Na adjoint na ye. Mai malekaki. Na kolikia. Souci ya bana ya Congo central.
ezali Congo central ekenda liboso wana nde ezolukama mais o babiloko wana ozomona bato bazalaka na babizaleli ya koluka ndenge nini bakobebisela ndenge nini bakokotisela likambo boye te ndeko na ngai soki bafilimaki yango te batia yango te na bainternet wana mbele bombamaki secret alors parmi kaka bato bazokotiaka makelele bapelisa bamoto basala boye bo mpe basalaka babiloko ya bongo bazali ya bango bafilimaki te batie na internet te awa ekomi lokola neti mwa bareglement de compte olingaka motu te bandi kosala boye te tovandisa problème tokende na oyo eza plus important eloko ezali important ezali développement ya mboka développement ya province ya Congo central mpona ezwa développement ezosenga nini na bandi ndeko na biso gouverneur na biso ya Congo central atu azali premier gouverneur te na Congo central ozomona asa premier gouverneur te akoti à peine akuti province wana na eta ndenge akuteli yango alors elingi koloba te ke soki lelo neti alongwe mbala moko oyo akoya wana ye nde akobongisa koleka ye donc il faut problème ya Congo central bavanda wana eza distraction bavanda nano na bango badéputé provinciaux na bango na eteni exécution ya gouvernement provincial bavanda balobi o wana dossier eza dossier ya justice ozomona eza dossier politique te eza dossier ya justice akotala makambo na ye mais totala province na biso ekokende liboso ndenge nini eloko eza important wana oleboyaka kaka mikolo nyonso distraction ono fatende ono fatikala eno ti bozosala bongo bino lelo bolobi bamusu balobi akende bamusu balobi atikala bato balali nzala musala esalemi te lobi lisusu ntango nini bokoraisonne ke province nzela eza malamu te province nzela ya dessert agricole eza na ntina ezala réhabilité nzela ya boma mwanda nano ebongi te nzela ya boma chela nano ebongi te entretemps bamboka banzela mosusu bilanga bazamba etondi nzela ya ngidinga eza mpe mabe ntina banani bamavanga kuna na bakimvula banzela ezali mabe alors mpona nini te bakosala makasi batala nano ndenge nini Congo central balongola bato na eta ya kiantilope bakoma bato ya bonyama antilope elingi koloba boye omoni bato bapaya baloposo mosusu bautaka epa mosusu soki baye ndakisa ye na Kinshasa balobi bon alingi akende kovisite océan to avisite Congo central kaka ndenge azoleka kaka aleki kaka mitende awa ndenge apusani atali ngambo zamba apusani tia bandokuta kaka besobe soki akoti na kati zamba elingi koloba nini bato wana ntina babombaka esobe wana eza bilei na bango aloba nani baliaka bamatiti eza bantilope ezali basimbireke bamona nde baliaka nini bamatiti mais soki baza bato bakobongola matiti wana esobe wana mpe koma bilanga donc en tant que mopanzi sango beta sete mpona Congo central batika makambo wana esi elekaki le linge sale se lave en famille nini elekaki makanisi to makambo ezalaki na batango wana batiango pembeni na lelo exécutif ya Congo central atala mosala nini bakosala po Congo central ekende liboso alors badepute ya Congo central peuple avotaki bango batika molimo ya bureau bakita na terrain bakende kotala pasi ya peuple alors baluka solution nini bakoki kosala po peuple akoma travailler po peuple a bénéficier mbuma ya indépendance pe mbuma oyo bavotelaki bango badepute provinciaux bayoki yo na honorable Mvoye Mbaka Landi papa nkusu émission soki omi kokoma na suka toyebi te bato bazolanda bayebi te soki BDK Bundu dia Congo ekoma Bundu dia Mayala BDM ezali pe
et parmi lingomba oyo ezali na maboko na yo toyebi te oyo ekamamaka na papa nde mwana Nsebi. Papa nde mwana Nsebi bakangaki ye lelo aza na hôpital balobi aza na problème ya mutu nyonso tu tolingi toyeba point de vue na yo na likambo wana ya ne mwana Nsebi, honorable ne mwana Nsebi. Bon, nakolikia soki neti balobi ke aza na problème ya mutu ezosenga basala to tosala losambo mpona bango maladi esila. Ntango bakangi bango balobi te infraction oyo batiaki na mutu na bango ezalaki rébellion, incitation à haine tribale, puis ezalaki misato te. Oui, incitation à haine tribale, rébellion, bongo. Nakobanza owaneza makambo ya justice. Biso soki eza bedem bunu ya mayala eza politique. Soki ezali BDK ezali religion. Nini biso tokoki toloba na likolo wana soki mayesalemaki nyonso ezali ke esalemaki po azobela bakotalela dossier na ye na ndenge azobela tokolikia biso ndenge tokoyanolake tozali justice te kasi ndeko na biso bosololaka na ye pe papa na papa ne mwana Nsebi bosololaka déjà bozala ba relation bien. Bon nakala tozalaki kozwa batango ya kosolola nakala mpenza na bane 90 ti na l'an 2000 dès l'ère alinga banda politique mpe abengisa yenga tokendeki tosololaki tobandaki kosolola malamu. Bon mais lokola bango bapréféraki na bango basala politique et puis emoneli oyo ya bango bon kosolola tozalaka kosolola lelo bon tosololaka lisusu mpenza te me na ba 2006 tosololaka mokomoso na telefone 2011 mpe tosololaka na telefone. Bon makambo ya bundu ya Congo eza en tout cas wana faut kotuna so bokutani na butane mwanda Nsebi ezala malamu osolola na ye malamu masolo wana et puis ce que kutani na bakonzi ya leta o interviewer bango nini ezali parce que na information il faut boyebaka ke information o balobi o boyoki yango wana siko o balobi te boyoki na bino yango te omoni yango wana même le bozwi makambo ya directeur ya cabinet ya chef de l'état oyo bango balobi bino boyoki kaka siko ndakisa na makambo etali corona soki biso tokointervenir tokopesa avis na biso parce que biso na côté spirituel tomiyebelaki ke mindele bakobeta komi déjà na liloba na suka papa posu matondo liloba suka ekozala te parce que binanga liloba suka na kofi sikoyo mpona lelo bapona émission ya lelo na koloba na bayindo miso na bango efungwama tokendeke plus na baessentiel yango wana na kosenga na bapoliticien balongwa na terrain ya koswana ya kokunda badirigant basala makasi mpona pasi ya peuple ayeba mpe devoir na ye na kati ya mboka nde na kosenga na gouvernement na biso na mikolo ndenge bakonfine bangomba balingi esambela te mais bayebisa bangomba bakende mingi na bilanga sika babangisa bandeko na bandako etango bakote confine na kosenga na leta parce que jeunesse wana na bécole donc
ndenka diminuer makambo ya masanga ezala pena diminuer na kati ya mboka mais totindika jeunesse plus na mosala ezala na bécole professionnelle école technique ezala makasi penza mpona bana et non bana bazala mingi na niveau ya bureaucratie. Congo eza mboko bazozelela yango na kati ya mokili na biloko mosusu ezali bafutilité badistraction oyo ekobebisa avenir na biso me tokendeke plus na baessentiel. Alors bapoliticien botika kowela mabumu me bowela plus peuple oyo bino bokomeli bakonzi. Oui, Papa Nkusu, pasteur ya munene ya mboko ya ACK bakangaki ye bakangi ye po na makambo oyo asalaki akangaki lupangu moko boye pe viol ya mwasi moko boye aza veuve bakangaki ye mais ye moko abandaki kosala bitumba na ye po na lutte kotisaki plainte pour na bakanga ndeko Kabila wazalaki président de la République. Président honoraire. Oui, akotisaki plainte pour na kokanga bakanga président honoraire Joseph Kabila oya kamimboka oyo pendant 18 ans. Toyebite makanisi na yo ezali nini tango makambo na nyonso ezali kosalema na organisation na ye ya éveil patriotique tindenge baye kokanga ye. Yo moni yango ndenge nini Papa Nkusu? Bon, makambo ya pasteur Mukuna soki biso nakoki nalobela yango eloko oyo ngai nakoloba na kati ezali pona nini pasteur Mukuna alobake communauté internationale esunga ye bakanga président to président honoraire ya mboka na ye pasteur Mukuna alors qu'ayebi bien que Sarkozy président honoraire pe ya France ye kuta sa criminel oyo criminalité na ye monani à travers le monde bango na ba George Bush pona nini akosenga te communauté internationale ekanga batu wana o ba bomi de milliers na batu ya batu na Irak na Libye plus de 5 millions de morts na est na biso nini ya Congo biloko wana eza pasi na motema ya kotala ete ba Congolais ba milingaka te pe badingi ba mboka na bango te. Le reste eza makambo ya Nzambe ya tata mokeli na ba réalité toko vivre lelo kasi réveil soki éveil patriotique ezala te anti-mboka na yo soki olingo sala éveil patriotique la musa bandeko na yo po bayeba ete mindele nde bazonyokola biso mpona bomengo tozali na yango alors toluka na balolenge nyonso tolamusa makanisi na biso po Congo elongwa colonie ya ba Belge, Congo elongwa mabele ya intérêt ya impérialiste, Congolais alongwa subordonné ya ba mindele et ba dirigeant na biso na Afrique balongwa ba valet ya ba mindele to ba auxiliaire ya ba mindele donc ba technicien pe corps intellectuel ya Afrique ezala vraiment esalela intelligence ya kobotama et non ba papier oyo bazwi matondo mingi wana ezali liloba ya suka ya Papa Nkusu oyo azali mokambi ya religion africaine oyo babengi Vuvamo oyo azalaki invité na biso tokomi na suka tozali kopresente bacondoléance na biso na famille ya Papa James Eyale oyo atikaki biso mikolo eleki na bana na ye Baudouin Mbaki, Laetitia et puis na mama oyo atikali mama Mapasa mama ya Nadia et botika na kimia monsieur komi na suka topesi merci na ndeko Jires Abongo oyo azwi bilili topesi merci na ndeko
Christian Mangala na Amar Makika o ba réaliser émission botikala tokomi mbala sima boboto na mabota na bino.